Tiobilonda Mastina quartier 5 ezali ya kobeba makasi nana mwadi na Victor Manjombi bakitaki sur le terrain. 12 heures caméra elingala facile et koti awa na direction babengaka direction e bilonda na quartier 5 mapela vi o elekanaka awa yango batu batekaka biloko ya ndenge na ndenge surtout biloko ya kolia ndenge bozali komona awa kasi eloko interesse biso pe kamusi biso bakasi tala esika bazotia biloko ya kolia poto poto eza na direction oyo mai échangea couleur et comme couleur ya vert boyebi mai so comme couleur oyo epesaka parfum nini solo moyen zate sikoyo bo imaginer biloko ya kolia mai ya vert solo bazoteke la batu nini pasi pe mawa population oyo yango moko elobi nanu awa na 45 venda mapela côté ba poubelle tibi venda on leba bosa na mo boyebali ni leta aya ka intervention mais non Nzoka neza lili kambu ya salongo esengeli esalama bakonzi ya municipalité ya Masina botala awa na direction ya bilonda na quartier 5 wenze oyo eza na kati ya salité. Bino pe batu bozoteka awa boye bakakokima salité. Boko tsana ni idéologie ya salongo po ata ba yeli bino biloko ya musala boko sala yango malamu. Anatana botala kesikani ya kobwaka salité peko bwaka mai. Po oyo bozoteke la batuli wa tolobi.